Kin Live, magazine proche du quinoa. Kin Live, la vie à Kin. Bonjour Bako ya Kolanda, manaka Kin Live ya lelo, boye malamu ba papa mama bana ya Kinshasa, bansango na mukuse yangoyo affaire François Beya épousa Nipona vendredi ezali koya na ngambu ya collectif ya balobelito ba avocat na ye batasi ete ba kozongela procès soki composition ya ba juge ebongwani Jean-Marc Kabunda Sengeli Kozongisa Ebonga, il y a député national na IDPS, Maloba ya Augustin Kabuya, secrétaire général, il y a parti présidentiel, voilà qui Kosalaba contre vérité, Kolandisama, na Maloba, il y a président Aïa Kala ya IDPS, na Likambotali, Bokambio Kolo Congo démocratique, na régime Tshisekedi, ministre ya hydrocarbure Didier Boudimbo Sengeli Koyanola, na Likambotali, appel d'offres, il y a 60 blocs. Pétrolier, député national Célestin Engelemba, a ébi na kotika question écrite la bureau ya Assemblée nationale, pambate alingi komo na pole nantina ya likambo yango. Simako contre le ville ya Kinshasa, école RDC Afrique, ape mokili, toya kaliboso na bino pona hotel sa manso, tokuta na kinango union, c'est à la terre, moko na moko, aye baboko, bien masolo de Telobi, Kin Live, magazine proche des Kinoa. Kin Live, magazine proche du quinoa. Kin Live, la vie à Kin. Ba papa, ba mama, ba na Kinshasa, mbote pe matondo ya kolanda bansango. Na zela magazine proche du quinoa, Kin Live, édition lelo eko fungwa ma na bansango oyu. Na komo ekolo Congo démocratique pe ya Afrique centrale, mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, Amonisi Elongi, na lianga niyamine ya coordination ya Union africaine, wapi bikolo ya Afrika, babenga mi ya komatisa production agricole, pona kubika malamu ya ba population na bango. Kokembi sa makoki na o etali molia na Afrika pe kufulu kisali bombo na makoki ya batu, ezali mama na likambo ya lianga niyamine ya bakonzi ya bikolo pe ambula matadi ya Afrika, efungwa mi dimanche 17 juillet na Lusaka na Zambi, na maloba na ye president ya Zambi, Akayinde Ishilema, abeta kisete na mama na likambo oye ponami, na kobenga ka bikolo ya Afrika ya kumanula na mozindo, lolenga ya kobongo la makoki na mambi matali misala bilanga, pona kozala na bile ebele na kontinant pambate, Afrika izali na bazamba ebele, esengeli komatisa production agricole, kasikoye kamakaka na exportation ya nkitasi ya mabele te. Mokonzi ya mboka Zambi, akobi kotali sa ete, Kokoso o ezali na kontinant pona bozangi interconnexion o ezali kobebisa marché ya 1,3 milliard ya batu. Na ngambu ya mokonzi ya komisyon ya Union africaine Moussa Faki Mahamat, akundoli ete liyangani o elengelami na ngonga bikolo ebele ya Afrika ezali na makoki te na o etali misolo pe lolenge ya kobika ya batu. Kokoso o ewuti na bokono ya coronavirus, bitumba ya Russie na Ukraine, pe lisusu changement climatique o ezali kobebisa ekosisteme. Nyonso oyo, ezali kokanga bofuluki ya Afrika, talatina integration économique ya kontinant, esengeli lotomo eko kisama. Boyeba ete mulu oyo yambi bakonzi ebele, Akayinde Ishilema mokonzi ya Zambi, Macky Sall mokonzi ya Sénégal pe mokonzi ya Union africaine, Félix Tshisekedi mokonzi ya Kolo Congo démocratique, Mamadou Issoufou mokonzi ya Niger ya Kala, Charles Michel, mokonzi ya Conseil européen, pe Moussa Faki Mahamat, mokonzi ya Commission et Union africaine. Tolobi, Tibokoyuka. Kin Live, magazine proche du quinoa. Kin Live, la vie à Kin. Kolandi sama na maloba ya président Aïa IDPS na likambo tali bokambi ekolo Congo démocratique na régime Tshisekedi. IDPS la ki kobotola ebonga ya député ya Jean-Marc Kabunda na Assemblée nationale pambate asili kokela lingomba politique na ye maloba ya Augustin Kabuya, secrétaire général ya parti présidentiel, wala ki kosala ba contre vérité mercredi 20 juillet 2022. Namambi Manso, président Aïa Kala IDPS, alobaki liboso ya bapanzi sanga. Kin Live, magazine proche du quinoa. Kin Live, la vie à Kin. Nsango elamu pona ba opérateur économique mbula matadi ekolo Congo démocratique abina kolongola 14 taxes pe akitisi 20 prélèvements fiscaux pona kotombola économie ezala malamu na mboka.
Mbulamata de Kolo Congo démocratique et telemi pour nako bongisa li bombo to économie et koma compétitive pour nako pesa makoki na ba investisseur ya ba imboka pe ba paya basala musala malamu nantina ko bongisa makambu na mboka. Maloba ya ministre ya commerce extérieur Jean-Lucien Boussa na briefing akamba ki elongo na ministre ya communication Patrick Muyaya. Nakoyoka Jean-Lucien Boussa ezali sima koyangana na Fédération Congolaise des Entreprises FEC na Mukuse nde mbulamata ya Zumikano ya kokitisa motango ya bataxe pe kobundisa bampako ya lokuta na niveau ya douane. Pamba te na moya lelo économie ya malamu ezali o ezali kopesa ba avantage competitive. Mokoka 14 taxes elongwe na DGDA, vignette fiscale, redevance, rémunération informatique, frais à désinfection, pêche et élevage, transport, régie provinciale, taxe à embarquement, fret fluvial, pemisusu, na OGFREM, TVA et à commission, na RVA, redevance et à développement à l'aéroport, na Lualaba, taxe concentrée à cobalt, pour l'encontre à Kakawana, Libanda et à Kolongolaba taxe, Mbulamata de Kolo Congo démocratique et Zumokano, ya kokitisa 20 redevance mususu. Bosimba etezali pour nambala yambo et Kolo Congo démocratique et longola motango ya bataxe belé pe kokitisa mususu pour na avantage ya ba opérateur économique. Tulobi tibokuyoka. Kin Live, magazine projeté kinois. Kin Live, la vie à Kin. Modernisation ya fikin ezali sous likambo ya ko umela te 68 millions de dollars américains ezali déjà disponible pour na kotonga expo. Ministre ya commerce extérieur Jean-Lucien Boussa nde a confirmé sango o liboso ya bapanzi sango totiki niveau à rêve tozokoma na réalité. On a dit que sous l'impulsion du président, et je pèse bien mes mots, dès son entrée en fonction a décidé que to moderniser foire. Azaki na bitumba ya montage financier. To lobaka raté, mais soto lobi et salema. Depuis semaine passée, bolandaki na bilili na primature, na signaki ba accord na entreprise Souma, une entreprise turque, pour na ko moderniser espace owana. Quatre choses qui au sa owana. Ali boso ali centre d'exposition, expo, même modèle que ezana Maroc, même modèle ezana Sénégal, même modèle ezana Congo Brazzaville. Et ça, c'est la même entreprise. Le coût, 68 millions de dollars. Et ça, c'est Koukoumaté. Le montage est bien fait, il est ficelé, les travaux vont commencer. Nakatiwana, parc d'attractions au Salama. Donc la deuxième phase du projet, donc on a parc d'attractions, on a centre de conférence et puis on a centre commercial. Il est aussi prévu un hôtel 5 étoiles. Mais on est au Banda, ils allaient centre d'expo. On est au Salama sur 14 mois dans un premier temps. Et ça, centre d'expo. Je voudrais revenir sur le fait que le financement est là, l'entreprise est là, les travaux vont commencer. Kin Live, magazine projeté kinois. Kin Live, la vie à Kin. Na lobaki yango na ebandeli député national Celestin Engelemba lingi komona pole na likambo tali appel d'offres ya 16 blocs pétroliers Tarantina asili kotika mutuna to question écrite na bureau ya Assemblée nationale pour être ministre ya hydrocarbures Didier Boudimbou ayeba na kopesa biyano. Namituna asili kotika mercredi oyo na bureau Assemblée nationale moponami ya chwapa Celestin Engelemba alingi koyeba ya mbumbula matadi ya zaboyokani pona nini baponi 16 blocs 432 misusu batikeli nani pe mécanisme ya contrôle nini batie na esika solo bayebi nini ezali na se ya mabele ya bakare mini wana pe misusu. Pour la mobilité à peuple Oyo, école au Congo démocratique était qu'à Bakare minier et Belé Wuta Bamboula, Kassimbo Manayango et Mona Nakate. Na 16 blocs, ce qui Bapaya, Bapaya Bazu Yango, Nambalamoko, Bapesi Bisombongo, Bessi Misol, est-ce que Nakati Amabele Wana, Totali, ce qui Diama Isali, Or Isali, Tokuivre Isali, Kunakatoyevi, Totoyevi, parce que ce qui est Yango, or contrôler le soute. Alors, Mbalamoussou Soupe, et que ça n'a pas perdu pour la Congo. Et vous avez mal monté. Parce que mon conseil, cannabis au président Tshisekedi à lobby, à l'ingiba poser aux alliés gagnant-gagnant. Bango baye, biso peut toyé, to sangani, et puis eko engagé batu, eko engagé banamboka ebele, eko pesa penkita, pour être tous se contrôler, pour des gestes à la irrationnelle. Mais motin noya que to pesa bango,
mamusu nandimite ke ba société congolaise eko bénéficier eko gagner marché wana mingi za ba compagnie ya bapaya moteko gagner po bango bazan bongo bele mais soki bazui yango ekeyi eko za lokola to perdre partout wana contrôle na yango po to kotala isusu tetang ba ko bata ko exploiter okoya ko bata ke comment vous avez exploité po aussi au teka yango alors menga na lingi tozonga na makanisi ya mukonza mboka yo lobiete tozwa ba partenaire au bazana projet gagnant bango ba ye na ndambo biso peto ye to sangani totali soki ko sa et d'ailleurs en français na loba ki yangote j'aimerais d'ailleurs que nous puissions penser tozwa ndé bloc et tomi balé tomi tano et alors ba bloc pilote oyo to sali na bapaya ba lakisi biso ndenge ni basala ka bongo biso moko. Donc la RDC puisse continuer à faire d'une façon interne. Ministre ya hydrocarbure Didier Boudimbou a bengami ya koyanola na mituna nyoso oyo pona ko rassurer peuple congolais na likambu ya ba bloc pétrolier oyo mbula mata de kolo Congo démocratique a koyeba ko lancer appel d'offres mikolo mizali koya tolobi tibokoyoka. Kin Live magazine proche de Kinoa, Kin Live la vie à Kin. Affaire François Béya et Poussani pour na vendredi et Zali Koya Kasinangambu ya collectif ya ba lobelito ba avocat na ye ba kozonga la procès kaka soki composition ya ba juge et bi na kobongwana. Kin Live magazine proche de Kinoa, Kin Live la vie à Kin. Aïe Congo démocratique, babi kaka na etuka ya ituri, bazali ko bungisa bomo itango yi, so kolandisama, na misala mabe ya batomboki ya ADF, nantina na yango, bakambi ya société civile ya eteni o ekolo Congo démocratique, basengi implication ya bakonzi ya mbula matadi, pe mapinga ya ekolo RDC. Bomati insécurité na eso ya ekolo Congo démocratique ezali kotungisa kobika na bokengi ya bayi Congo démocratique na eteni wana ya RDC wapi batomboki ya ADF bayebi na koboma bato zomi na mikolo misato batumbi bandako pe mituka ebele na route nationale numéro 4 na etuka ya Ituri koyoka ba source ya malonga pe société civile batomboki ya ADF bayebi na kwatake ba localité ebele ndakisa ndimo wapi babomaki bato mwambe na monge batumbaki moto moko na kati ya ndako na ye na Haute Maber babomaki moto moko pe na localité ya Epanza batomboki ya ADF bapanzaki pe basalaki makama ya ndenge na ndenge oyo ezali cause ya déplacement ya bayimboka oyo bazali kokima kokoya na maboko ya batomboki. Société civile ya eteni wana ya ekolo Congo démocratique basengeli bakondi ya mboka pe mapinga FRDC ya kotelisa makanisi na bango na ngambu oyo monguna akomi koganye terrain malembe malembe boyeba ete mapinga ekolo Congo démocratique batelisi kozwa na maboko ba lokalité ya ndimo monge Haute Maber pe Epanza na etuka ya Ituri pe bayimboka bakokisika awa kozunga na bandaku na bango tulubi tibokoyoka. Siège ya Ligue nationale ya football lina foot na mokuse e ambaki ba supporter ya FC Renaissance du Congo oyo bayaki kotalisa koyima yima pe kanda na bango kolandisama na mokano ya lina foot oyo etelemeli bolengelami ya Assemblée générale extraordinaire pe électif ya bana fibo. Pour Nabango, bakambi ya lina foot bazo tambola na bosenga to volonté ya PC ya FC Renaissance du Congo évêque Pascal Mukuna oyo pona ba jamais sans vous azali ko pesa misolo na lina foot e bana ko telemela milulu ya ba orange ya ngwa mokondi Kinshasa bana fibo bakobaki na kotalisa bizaleli mabe ya président ya kala ya FC Renaissance du Congo Mukuna azali ko koba na kosala kati ya club na bango ba telemeli susu suspension évêque Pascal Mukuna a pesaki mikolo mileki na président ya coordination ya club FC Renaissance du Congo maître Billy Maloua Cléophas pe comité na Mobimba oyo ezali pona ba lingi Renaissance du Congo lolenge bomo mesano asala kana tina ya kokotisa mobulu na kati ya FC Renaissance du Congo basengi na bakondi ya mboka pe ya masano kopesa solution na maye ezali kolekana na kati ya ekipe na bango pambate lokola eloba héros national Laurent Désiré Kabila bakomizwa en charge pona kobengana mosika ya FC Renaissance du Congo évêque Pascal Mukuna tolobi tibokoyoka. Ko sala réunion te soki ba responsable ba poule basangani te na coordination pona ko préparer ordre du jour yango toyoka na donc déjà na fin ya mois auto banda to tikalika na des racontes na consultation na ba ma famille ba jeune étudiant to sito lekaki to tikalisko na ma famille ba sportif nyonso to bando suwa to ebanin to ko sala parce que na fin du mois déjà to bandi ba réunion na biso
oye ma famille ezo prôner beaucoup plus na bolingo kaka to tient nzambe liboso parce que sans nzambe to koyiko sale le côté manso malika ki malamu pe ba membre ba pesa ki longole na mokeli ya lisanga oye évangéliste itinérant Néron Bongombongo pona likanisi nzambe azwa lokumu pona komona bino bana na biso boke ko kundola makambo oyo ya kala ngai na kokolo ba ke nzambe amoni biso ke to komi lokola ba mpate moko bo babungi nzela to panzana pona kozanga bolingo pona kozanga botosi pona kozanga komikitisa yango nzambe asunga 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 ma famille na sepe le ma tuka foto prion ma pe ekine malamu ndenge meto ndenge le kinyo so balobi le ki malamu foto soutenir pe ekine ma famille ekine malamu mokonzi ya ma famille akabola ki na libako oyo ba carte ya adhesion na ba membre misusu pe abengi ba ibatikali ya kolanda ndakisa pamba te libanda ya Kinshasa ma famille ekokende bituka nyonso ekolo Congo démocratique tolobi timoko yoka. Kin Live magazine no proche de Kinoa. Kin Live la vie à Kin. Nangambu ya Fekofa, président Donatien Chimanga, a telemeni na mungongo makasi maloba, ya Constant Omari, wapi atalisi ete zali lokuta, pambate 18 ans ya bokambi ya Fekofa, atiki mboka, na kokoso po Fekofa ezali na embargo ya FIFA. Fédération Congolaise de Football Association FECOFA et Kambami Malamute 18 ans Mokoka. Maloba, ya Donatien Chimanga président AIA instance fêtière ya Masano Yandembo yeko le Congo démocratique. Oyo atelisi ete, FECOFA et Zwakali sousou aide ya développement te ko outana FIFA pambate, misolo et pesama pona COVID-19 et zala justifié te kino lelo. Moi je pensais qu'il est parti de la fédération de lui-même, il a démissionné, il devait se taire. Parce que la gestion de la fédération, c'est lui qui gérait les finances. Tout d'abord, il dit qu'il avait 18 ans à la FECOFA. Il n'a jamais convoqué la réunion de finances jusqu'à aujourd'hui. Je l'ai dit tout haut, il est là pour se défendre. Jamais. Il prenait la fédération comme sa boutique. L'argent qui arrivait, c'est lui qui gérait cet argent. Je vais vous dire une chose. L'argent de COVID-19, c'était arrivé pendant que le comité exécutif n'était pas au courant. Mais un des sociétaires m'avait téléphoné, que je ne vais pas citer son nom, pour dire pourquoi l'argent est venu autant et vous me donnez 6 000. 6 000, ça veut faire quoi? Parce que le développement du football commence par la base. Mokonzi ya FECOFA Donatien Chimanga, a singine bakonzi ya mboka ya kokota na mozindo ya mambi matali gestion ya mosolo ya Constant Omari na FECOFA pambate, FECOFA pe ba équipe nationale na ba club ya mboka bakoki kozwa etumbu kouta na FIFA. Ce qui est grave, et je vais vous dire aujourd'hui, on nous a bloqué l'aide. Si dans la réunion de la FIFA, on suspend la fédération, on va suspendre même les équipes représentatives, même les équipes nationales. Je lance un appel à lui-même qui a utilisé cet argent pour qu'il puisse faire le mien de justifier cet argent parce que le pire va arriver. Oui, bah, été. Kostro Omari Mokonzi ya FECOFA ya kala atel seki ete Donatien Chimanga pe komite na ye bazali cause ya kokwea ya masano ya ndembo na RDC pe babomi maso oya tikaki 18 ans mokoka tulubi tibokoyoka. Kin Live magazine proche de Kinoa. Kin Live la vie à Kin. International congolais Chancel Mbemba Bengi Balingi Masano Ndembo Kolo Congo démocratique ya kopesa ye maboko po ayeba na kosala bokeseni pambate ekozala lokumu pona ekolo Congo démocratique obimba sima ya kotia mokolo tona club na ye ya sika Olympique de Marseille pona ba saison misato. Chancel Mbemba Mangulu international congolais ya 27 ans ayebi na kosenga na bayi Congo démocratique pe Balingi Masano ya Ndembo ya kopesa ye maboko pona etumba ya sika oyo abandi ayeba na kolonga yango pamba te ekozala kaka lokumu na ye te kasi ya ekolo Congo démocratique mobimba. Bana kin o mwana bino nde bosutenaka ba joueur nyonso ya Congo, mwana bino ayo signé na Marseille. Naebi soutien ya bino. Eza na sima na ngai. Na sima ba frère na ngai o ba na Congo na o ba la poto. Na ba supporter nyoso ya OM.
pour soutenir les joueurs nyoso. Pour ça tous les moyens possibles. Zambo osunga. Mamo seza bien. Chancel Mbemba aboyi kopema pe abandi déjà ba entraînement elongo na osature mobimba ya Marseille oyo bayambiye na Esengo pe mobeti ndembo ya kala ya MK Intensité yengo mokonzi Kinshasa alaki kotika bilembo ya malonga pe motuya na France tulubi tibokoyoka. Kin Live, magazine projeté quinoa. Kin Live, la vie à Kin. Bah, supporter ya football club Renaissance du Congo, bah, et bien à côté, mais la mokano ya lina foot, au épaisse la terre, pour na malengue la mia assemblée générale extraordinaire, bazala ki liboso, ya lina foot, ou api bazali kote le mela, complicité ya bakambi na évêque Pascal Mukuna. Siège de la Ligue nationale de football, Lina Foot na Mokuse et Ambaki ba supporter ya FC Renaissance du Congo, oyo bayaki ko talisa koyima yimape kanda na bango, kolandisama na mokano ya Lina Foot, oyo etelemeli bolengilami ya Assemblée générale extraordinaire pe électif ya bana fibo. Pona bango, bakambi ya Lina Foot bazo tambola na bosengato volonté ya PC ya FC Renaissance du Congo évêque Pascal Mukuna, oyo pona ba jamais sans vous, azali ko pesa misolo na Lina Foot et bana ko telemela milulu ya ba orange de ngombo mokonzi Kinshasa. Bana fibo bakobaki na kotalisa bizaleli mabe ya président ya kala ya FC Renaissance du Congo Mukuna azali kokoba na kosala kati ya club na bango ba telemeli susu suspension évêque Pascal Mukuna apesaki mikolo mileki na président ya coordination ya club FC Renaissance du Congo maître Billy Malua Cléophas pe comité na Mobimba oyo ezali pona balingi Renaissance du Congo lolenge bomo mesano asala kana tina ya kokotisa mobulu na kati ya FC Renaissance du Congo. Basengi na bakondi ya mboka pe ya masano kopesa solution na maye ezali kolekana na kati ya ekipe na bango pambate lokola eloba héros national Laurent Désiré Kabila bakomizwa en charge pona kobengana mosika ya FC Renaissance du Congo évêque Pascal Mukuna tulubi tibokoyoka. Kin Live, magazine projeté quinoa. Kin Live, la vie à Kin. Magazine qui n'a pas le lot et ce qui a oua tout ça qui n'est pas le cas présenté bino en gros pour mon mécénat. Na combo ya équipe technique et rédactionnelle, tout ton dibino boton dipo na fidélité. Kasitika tope sa mbotama et la mou na maman pasteur Mireille ba souele oua zeli ko souffle na boujou moko de plus na bo mou yaye. Magazine qui naïve et tombe lié mbotama et la mou maman pasteur Mireille ba souele. Kin Live longi sami na bokasi ya Fabrice Bengo Josué Bisoué sepe Israël Bonjali botika na kimia na bota na bino tokutani lobby na masolo asika. Kin Live, magazine projeté quinoa. Kin Live, la vie à Kin.